Zachary Baba ce coordinateur à lingala facile a kené ko sukolisa ba diamant na diablan. Ezala ki secret lelo yebani que po diamant na yo te ka yango cher, il faut opetola yango ko sukola yango te me ko petola bandeko. Ti bambula na bambula diamant za ko te ka na kati ya mboka oyo, bato baza ko somba ngo baza ko kena ngo na invest po ba petola yango. Soki diamant e petwami et ça la kana valeur ma kasi koleka bandeko e pa iba petolisaka yango na poto bango moko baye na kati ya ville Kinshasa pe ba fandi na boulevard du 30 juin numéro 54 sima ya ambassade ya Afrique du Sud diamant na yo petola yango pe eza ko diminuer karate eza na normal biso linga la facile to vérifier to timbisi yo diamantaire yebaka que diamant na yo soki eza salité eza na prix mususu mais soki e petwami eza pe na prix mususu. Zoa exemple ya elamba, soki elamba eza na salité, ekolata manazo to malamu te, mais soki elamba outi pressing, ezalaka na valeur mususu. Diablan ezali pressing ya ba diamant, po eteka mana valeur makasi. Okoyi ko teka yango, na double ya prix, oyo soko teki yango, nenge to tchaka yango bandakala, na kati ya ba acide, nenge to mesana de manière artisanale. Acide soko laka diamant, mais diablan a un laboratoire ultra moderne, oyo ba longo lengo na verse, et na Kinshasa pesa ko peto la diamant. Naturellement balobi jama di kezuka. Diablan, ou di kezula diamant. Matejiwo.